Kimbangi kiamena takyo konso fulu kwenda. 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 Yaya kusumbangi Kimbangi natakyo konso fulu kwenda. Kimbangi natakyo mulumbu kya Wandikulishana mabuta maramsina zaidi na Ronaldo. Déjà tout le monde a lobby, a lobby, ma chasserie, mon plan de bas. Ngai na wano kamuki, na wano milité. Bande konangai tuuti na musée, ça mairie hein. Est-ce que vous avez bossé? Donc mairie ou Sénat, je ne sais pas quoi, sous comment. Mairie, c'est ça la carte à mairie. Donc au Kotaki, et là au moment où tu as dit que tu as salle de nouveau, tu as armorie, il y a soi-disant, moi je suis dans le Koutani, dans le fille. Dans le Koutani, dans le fille. Mais là, il y a une compagnie qui est ma fille, qui est ma famille. Mais il y a une armoirie qui est un templier. Ordre du Christ, où il y a qui na Congo, il y a moi les équipes à Diego Kao, Bastaley, Livingstone. Il y a une recherche à Congo. À des fois, tant que le Congo est le berceau de l'humanité et de la civilisation, Congo est maman. Maman ou azobota, l'énergie féminine ou azobota nyonso. Problème il y a Congo, et ça dit problème quand il y a bisoté de Tofani Awa. Et ça dit problème il y a Mokili Mokili. Congo n'est pas Mokili ça, dans le modèle nyonso. Sans Congo, courant même dans la France et aux Alati. Sans Congo, allocation à aux Alati. Sans Congo, barossa la christianisme. Sans Congo, barossa la islam. Il fallait que vous ayez un biso pour passer la masolo là-bas. Alors, tout le monde va siéger comme le Coloana, les 13 familles Illuminati. On a la haute finance. On a la ONU, on a la OMS, on a la Hollywood, on a la film à Jésus, on a la tout le monde a lilo, on a aliénation. On a continuer à gouverner. Parce qu'il y a un système politique. Il y a la religion, il y a la démocratie, il y a le système économique, il y a la définition et le temps pour le modèle. Donc, il y a un problème là. Tout le monde qui est symbole dans la salle. Alors, et là, comment moi je suis dans le baki, malgré la Kabola Gibiso, mais nous sommes un seul peuple de Rojo. Il y a un autre armoirie pour un seul peuple. Alors, pendant la conférence, tu parlais si Bolingo. Et bien, les bagages Bolingo, ils ont un numéro de téléphone de la police à papa Maroc. Et bien, les bagages Bolingo, ils ont une tendresse, une câlin. Non. Mouta, tu vois tout à l'heure, Zola. Bolingo, ils ont une moto. Bolingo, ils ont un longo. Alors, on a livré Dieu, ma mère. Bolingo ezali comme maman. Pour les créateurs, lorsqu'ils se révèlent à sa maman, yango bakoko babengaki mpungu tulendo. Na maman bokomo na nature nyonso manifestation ya Nzambe. Maman batelaka, maman botaka biso, maman liesaka biso. Yango tozomona même akuku matatu lié à la maman. À des fois so kene église kimbangiste, balobaka papa tikelaki biso bolingo mibeko na misala. Ngana bengango Zola mibeko na misala. Bakoko na biso ba papa bangunza on a sala na bango kingunza tanaki à partir de l'âge de 13 ans. Po ba fana na ba papa Philippe Ngumba, bana ko yemanzemo moko mtoto yela futuka kumbandu ya bankulu. Lulendo lwa mfulusi. Mtoto yela futuka kumbandu ya bankulu. Lulendo lwa mfulusi. Mtoto yela futuka kumbandu ya bankulu.
lulendo lwavulusi lulendo eza mayele ezaka pa mama babisiko lulendo na ya mvulusi namoni bamama mpe na bandeko balati babi fumukimbangu mvulusi na biso. Donc cela veut dire il y a un mvulusi. Or comment mvulusi yango na sauveur mutu mususu akoza na mvulusi to sauveur note soki aza mokeli na yo te po biso moko tozali expression ya mokeli na biso. Le problème toza nango parce que bapesa biso kimbangu bakoki kopesa biso kimbangu te po biso moko toza bakimbangu. Mutu akoki kopesa biso kimbangu te mundele apesa biso kimbangu yango merci muta atu olobe etikali mokie basala biso film afumu kimbangu po baclore etikali mokie Hollywood asala film ya fumu kimbangu et le prochain basala nango bakobimisa calamité fumu kimbangu Bouddha Mahomet bango nyonso batie Jésus na likolo fumu kimbangu afukami bango nyonso bazosambela Jésus ya Borja ya PD. Donc maman baclore biso bakangi biso mpona libela parce que mindele bayebi ke pouvoir na bango esilaki tokoti na l'ère diversion tout revient par la biso mais pour la biso tokoma réellement indépendant pour la maloba fumu kimbangu et prendre place na vie na biso ke bokokoma réellement libre soki bozwi maturité ezali zola tout est dans les zola. Les zola c'est quoi? Les zola ezali mokolo ngai ndeko na bino na telemi awa na koloba sans papa tuzola na nazati. Les zola ezali mokolo ngai na koloba ke sa ne piango nga nazali te. Les zola ezali mokolo na koloba sans papa mawete nazali te. Les zola ni koloba il faut tozala mibale po tosala makasi topelisa moto na moto nde tokolamba po moto aza na chaleur aza na flamme aza na lumière. Soki moto ezali te eloko ekozala te eloko esali table oyo eza moto eloko esali appareil eza moto yo moko ozali moto eloko esali kiti eza moto eloko esali portable moto eloko esali train eza moto eloko esali bus eza moto même libala ezali moto ntango mobali na mwasi basanganaka bapelisaka moto mpo balamba bana bapelisaka moto mpo tata azwa mosala bapelisaka moto mpo bazwa kimia na libala bazwa protection na libala na bango yango wana ntina sexualité. Moto yango wana sexualité to sangana to koma ngolo to koma na makasi po to zoma ko atteindre objectif. Alors biso lelo faiblesse na biso ezali parce que zola wana ezali te bandoki wana ntango bafandaki basalaki zola na bango roi belge ntango bapesaki Congo azalaki ye moko amonaki wato ozwa indépendance baza na mbongo te na kosala nini tikala benga bandeko nanga abengi Rockefeller abengi Rothschild abengi Dupont abengi famille ya Lee bango nyonso bafandaki na basala esika towutaki wana eloko esali na mpasi lelo nazolobela kuyitu nanga yango mpe ndeko alobi batie libaya mpona koloba ke bakoko na biso maboko bakataki bango eza nango rien batie libaya mpo baloba ke oyebi le pipi basalaka biso na koyebisa bino eloko mo bandeko nanga ntango transatlantique esalamaki bandoso bakoko na biso bamemi bango na États-Unis na bato bazobenga Jésus God ntango bakomi na États-Unis mwasi oyo aza na mwana ne aboti ya 3 ans bakokabole na mwana wana bake kokolisa mwana ne esika mosusu bakozongisa mwana wana mpo mwana wana abima na mama na ye yango bando finga bandeko ya mama bando mpe finga bandeko na biso kuna bafiche de pute omoni bahumiliation tozwa bahumiliation tozwango mpona baza boulot ya bafranc-maçonnerie oyo voire même badirigeant na biso baza au service na bango. Alors lokola biso tokwei na buzoba wana te nous avons la possibilité de relever le défi ya kozongisa mboka na biso ezonga ndenge tambolamaki na ntango ya bokoko na biso ekoya kaka na zola mokolo tokocomprendre ke zola oyo tozopelisa eza kimbangu nde moto wana donc tokamwa te soki mosusu alobi kimbangu aza mvulusi mosusu alobi kimbangu aza nzambi tozala biso eloko moko l'interprétation ya bamo ezokabola biso l'interprétation ya makambo yango nde ezokrele biso baproblème toza mutu moko totika baétiquette dénominationnelle oyo eza kati na biso l'objectif toye a eza Congo touti na bandako na biso quelle que soit identité dénominationnelle na biso mais toye a pour la Congo et qui dit le Congo c'est l'Afrique en général. Le Congo est matérialité. Le Congo est une identité et un état d'élévation parce que pour vous moi toza na mitu eza na mitu na biso yango tozaka ba nécrophobe otali elongi
na yo na miroir ozoyoka yango soni olobi mwana nakoloba français te mpo akoloba lingala te eza langue ya bazoba fumu kimbanga alobaki bokobika kaka na nzela balangi na bino mpe ya sonam na livre na ye civilisation barbarie aloba un peuple oyo aperdre usage ya langue na ye te ata azali domine un jour akozala libre olotaka ndoto na langue na yo orezonaka na langue na yo ngai ntango nazalaki na classe soki bapesi nga sujet ya démocratie nasala dissertation il faut nabongola yango na lingala ntango nakobongola yango na lingala nasali développement na lingala apres nabandi kotraduire na français mpo naso moya kozwa alors bandeko na ngai nazosilisa mpo na koyebisa bino boye solution na biso kimia na biso lobiko na biso eza na zola esengeli toyebake meme nzete oleki na valeur te moi oleki na valeur te. Nous tous, nous faisons l'harmonie à création. Amen. Chaque élément de la création est l'image du créateur. Kimba mwaza même na kati ya mbwa, kimba mwaza na kati ya nzete, kimba mwaza na biloko nyonso, même ndoki ya famille na bino, sorcier ya famille na bino, mukolo koyeba importance na koloka o lisusu te. Alokaka yo koyeba importance na yo te. Mindele wana bazo banyokoli biso na ba humiliation tomoni parce que baza na zola te. Bazoyeba te ke sans biso bango bakozala te. Et puis monani grâce na biso basu ba caoutchouc basali ba biloko tout bazo so ba coltan bazo sala ba portable donc mokili toza biso nyonso mutu moko bandeko nanga donc eloko message nazaki na mwana kopesa bandeko ezali les autres yango nde tokenda yango nde totyango na bomoi na biso yango nde tocomprendre ke toza mutu moko et sans zola mpo babengi bolingo eloko ekosalama te nakosisaka na nzembo oyo na koyemba na référence na makambo nyonso na lobi mpana biso na kiloko toyembaka nzembo moko nayembelaka tout à l'heure tozalaki na papa totelemaki kuna sala ye sambile sala ye sambile sambile sale tomavanga luzolo lwa nzambi eto sala ye sambila sambila eza zola ele sambila esalamaka kaka na makuku matatu et makuku matatu eza maman c'est maman qui est le makuku matatu et pour que biso même soki babengi yo mbuza oza maman soki babengi yo mwana eliya na maman soki babengi yo mbuta eza liye na maman et lelo nde tozali awawa mpo tobika il faut tozonga bamama oyo babengi kongo oyo ye moko kimbanga azali mama ya bamama nyonso et na eta wana nde tokozwa moya kolongwa na pasi oyo tozali na yango tokozwa réellement kimpwanza oyo ezali ya solo oyo epesameli biso ndenge fumu kimbangu aprometaki biso na soki wana bato Kimangi kyamenata kyo konsofulu kwenda Kimangi kyamenata kyo konsofulu kwenda Kimangi kyamenata kyo konsofulu kwenda Kimangi kyamenata kyo konsofulu